doit mettre sur pied un État. Et dans un État de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des cons. Abi bon, likambo ya kopo wana osali yango, yo oza mwana mai na nga, c'est vrai, totangaka na yo du ventre. Salut et bienvenue sur Club Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. 5 minutes na biso ya lelo ezali version ya la musica oyo lelo toko répondre Corneille Nanga. Oyo boyebi azalaki ex-président ya CENI parce que akomi koloba bilobela, tobanda okipe te, mais tomoni donc akomi ozwa goût et puis akomi koloba bilobela, akomi koloba n'importe quoi. Yango wana lelo 5 minutes elingi nani ekipe ye, ezongise nano na temps parce que azali koyeba makambo azali koloba te. Ngai na place na yo, j'aurais honte ya kotenir discours oyo ozotenir. Yokanisi lelo soki tolandi ndenge yo ozali koloba ke président de la République azwa te, ezalaki donc masolo moko ya politique bapesaki ye pouvoir. Sikoyo biso na 2023 oyo na masolo oyo Fatshi asali, donc biso tosala na masolo oyo ozoloba nini? Est-ce que Congolais aza na ntina ya masolo wana? Sikoyo kala ozalaki wapi? Et puis soki ezali ndenge bino bolobaka wana, o Fayulu azwa 60, 65%, ye Fayulu ye na befale kuna na Équateur bayebi ye. Donc sikoyo na masolo yango soki ezali ndenge wana, sikoyo nani yuma, nani yanke? Donc Félix Antoine Tshisekedi soki donc abaka bino pouvoir, donc etangamaki ndenge wana, ezali makambo ya Nzambe. Toregretaka te, Congolais azoregrete eloko moko te. Congolais kutu donc vraiment asepelaki Félix Antoine Tshisekedi moto akóma président. Yo ozokobetelaka biso bamasolo moko boye o soki ndenge nini, soki ndenge nini oza na insécurité, soki ndenge nini. Yokanisi bakangaka lisusu bato na pouvoir oyo ya Félix Antoine Tshisekedi? Omoni yo soki ozokende na bamikili kuna, ozokende mpo obwaka ngunda, ozwa doki, yebaka ke okozwa doki te, okozwa rejet. Réfugié politique ya Congolais azalaka susu te depuis président Fatshi azwa pouvoir. Babiloko tu ya baréfugié, bayebi ke bato tu bazalaki donc baexilé politique bazonga. Yo soki ozokende obimisaka, osalaka badéclaration kasi mpo ebongisa dossier na yo ya ngunda, okozwaka ngunda te. Pouvoir Fatshi, ozokoyebisa biso soki nini? Toza na ntina kutu ya discours wana te. Sikoyo biso tozoprépare 2024 na janvier, président de la République Fatshi Béton azwa deuxième mandat. Oyela biso bamasolo ya antiquité, ya Diego Cao, ya Moyen Âge, ozokende ntina bal'âge de pierre taillé. Tokosala na masolo wana nini? Na minute oyo biso tozoprépare élection oyo ozoya, oza koloba makambo moko ezanga ntina. Donc soki ezalaki nini moko politique, bayokanaki, bapesaki, bayokani. Yokanisi mpenza ndenge biso toza boye. Sikoyo biso tokozwa pouvoir mpenza, tokopesa yango na PPRD, na FCC, tokopesaka bino te, puis bokozongaka lisusu te, bokozongaka lisusu te. Donc Félix Antoine Tshisekedi, Nzambe moto azali, eza masolo ya Nzambe na bana na ye. Atali yabi, donc bato oyo bakokɔta kaka na bafitakani na bazizani, donc moto akobimaka wana ezali Félix Antoine Tshisekedi. Bobule kaka na bapériode wana ntango bato tu bazotia donc Kanamba ti dauphin na ye, donc bakatumbi bana nani yango mpenza abulaki ke Félix Antoine Tshisekedi akobaka plan. Ngai naloba yango, bato bamonanga kiole, bafinga ngai, mais esalama. Heureusement ke naza pasteur te. Oza kobetelaka biso Corneille Nanga, ozobetelaka biso sikoyo oza na insécurité, ezali boye. Toza na ntina ya discours wana te. Bomba yango soki osala na yango, toza na ntina yango te. Tosepela na Félix Antoine Tshisekedi azwa pouvoir, donc ye nde mutu ifale azwa pouvoir, ye nde président oyo Bakongole balingi. Mais tozala un peu réaliste. Nani yango mpenza na masolo ndenge ezalaki wana akoki kogagner UDPS? Ah, Fayulu na eside na ye, Fayulu azwa 65% devant UDPS? Mais non, mais arrêtons, arrêtons de botika koloba babilobela pampamba. Fayulu akisaka peuple soki asali marche, donc 65% oyo ezalaki wapi? Donc ye Fayulu na Kisasa, donc ye Fayulu na Est bayebi ye, na Équateur bayebi ye, na Tshopo bayebi ye. Donc bozobeta badiscours bobo, tozala mpenza. Donc UDPS ndenge ezalaki wana na Kanambe na baparti wana mosusu, nani yango akoki kogagner UDPS? Botika buzoba o. Corneille na nga, tika babiloko wana. Et puis ozali koloba soki marke nini yango otie libaya na présidentielle. Mais oui, tia libaya na présidentielle. Bongo otie libaya na présidentielle yango na libanda, okosala donc bacampagne yango na libanda. Donc nazokisa bino, boyoka bino moko. Nanga azali koloba, bazwaki en direct na Radio Top Congo. Boyoka ye, ekosekisa bino. Donc discours wana na 2023, vers la fin, à 3 mois ya baélection, obetela biso discours wana: Félix asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye. E nanga ozo rêver ou bien nini? Bino moko boyoka discours azotenir na makambo azoloba, ekosekisa na bino. Donc restez connectés sur Cleboa Original, on revient tout de suite. Corneille Nanga, bonjour. Bonjour, monsieur Jeff Ngaoy. Pourquoi vous vous êtes exilé? Mais il n'est un secret pour personne que le régime Tshisekedi refuse toute contradiction, toute critique positive ou tout débat. Nous assistons à une gouvernance des faits qui viole même les fondamentaux d'un état de droit. Dans ces conditions, vous comprenez que l'environnement politique est verrouillé et l'opposition évolue dans une sorte de bergerie où règne la loi de l'illégalité et du banditisme d'État. Perquisition illégale, arrestation arbitraire, rafle et confiscation de toutes les libertés. Ma situation était d'autant plus inquiétante qu'il m'a été retiré toute la garde et donc toute protection. Je vivais sous des menaces permanentes et de par des services secrets connus et inconnus de M. Tshisekedi, ma sécurité n'était plus garantie au pays. Est-ce que vous n'êtes pas en train de gêner le régime en place avec vos déclarations incendiaires, en dépit du rôle que vous aviez joué dans l'organisation des élections et qui vous intime un droit de réserve et de discrétion? Déclaration incendiaire? Non. J'ai dit juste la vérité et je dénonce. Nous taire tous devant la dérive à laquelle nous conduit M. Tshisekedi, c'est hypothéquer le pays. Le pays est en danger. Aucun engagement pris par le président de la République n'a jamais été respecté. Tenez, Genève, Nairobi, FCC Cash et autres. Non, la faute revient toujours aux autres. Le président pense que lui n'a que des droits, il n'a jamais d'obligation. Alors les tâtonnements avec lesquels on gère les pays obéit justement à cette logique. Aujourd'hui, on nous dira état de siège parce qu'on veut régler les problèmes de l'Est. Oh, on amène les forces conjointes. Demain, c'est EAC Forces, les forces de l'EAC. Et aujourd'hui, on est en train de nous parler de la SADC. Non, je vous informe que la SADC ne viendra pas. Pourquoi? Parce que notre chef de l'État n'est plus fiable. Personne ne croit à lui. Vous avez promis de dire certaines vérités à la presse le 7 septembre. S'agit-il de quelle vérité? Revenons-en un peu sur la question du M23. Le M23, c'est une fabrique du chef de l'État. C'est lui qui les a déterrés alors qu'ils étaient déjà défaits. C'est lui qui les a amenés à Kinshasa. Il a pris des engagements avec eux et alors il n'a pas respecté, comme il en a l'habitude, il n'a pas respecté les promesses qu'il leur a faites. Et voici que ça a tourné à la vinaigre. Non, le président ment. Il ne dit pas la vérité à la population congolaise et à chaque fois il veut tourner les choses en faisant comme si c'était un problème de la population. Je dénonce et je ne suis pas d'accord. Est-ce que c'est ça des déclarations incendiaires? Je ne pense pas. Les Congolais ont besoin de la vérité dans la mesure où les Congolais tiennent à son pays. Personnellement, je suis un Congolais. Je n'ai que le Congo, je ne peux pas me taire. Quelle critique faites-vous du processus électoral en cours? Tout en exigeant aux autres Congolais d'en observer les normes. En ce qui nous concerne, nous n'avons jamais parlé de secret de vote dans aucune de nos déclarations. Avec un peu de recul, que savez-vous du processus électoral passé que le grand public ignore? Tenez, il y a eu des secrets de délibération des véritables résultats des votes et des secrets d'un accord politique sur les résultats. Alors, de quoi va-t-on m'empêcher de parler? Ceux qui s'improvisionnent dans ces débats doivent faire très attention parce que c'est très dangereux. Que je suis serein et je fonctionne comme un acteur politique libre de s'exprimer sur les questions brûlantes des survies de mon pays aujourd'hui en danger de disparition du fin des régimes qui jouent les troubles faits. Vous vous êtes déclaré candidat à l'élection présidentielle de décembre 2023, mais là vous êtes en exil. Comment comptez-vous organiser votre campagne électorale en dehors du pays? Ma candidature à la présidence est sans équivoque. L'idéal serait bien entendu que les conditions idoines à un retour à la normale de la situation soient garanties afin de permettre à tout le monde de participer comme il se doit au processus électoral. Il est un fait que le processus, nous ne croyons pas aujourd'hui à un processus biaisé. Nous ne croyons pas à un processus dont l'architecture est tribalisée. Toute l'architecture électorale, Part de l'organisation des élections, de la gestion des contentieux, à la sécurisation du processus, au financement du processus électoral et à l'encadrement du processus. Que les animateurs de cette architecture ne soient occupés que par les ressortissants d'une même tribu, ça n'est pas concevable, ça viole même la Constitution. Pour nous, nous disons, il n'y aura pas d'élection tant qu'on n'a pas requalifié les processus. Bino mobotolanda nakoseka nanga. Est ce que discours oyo na minute oyo, est ce que peuple congolais aza na besoin nango? Peuple congolais azozila donc bahôpitaux bazotonga, donc masolo ya 145 territoire, masolo oyo ezosalama ya kitoko, Félix azosala biso. Yo koloba na biso bamakambo ya pambapamba oyo e donc yo nana okipe yo nanga, yo nana mpenza okipe yo. Donc yo ozokanisa, donc soki ozosala bamasolo wana, okozwa donc titre ya réfugié politique. Nanga okozala rejeté. Et puis toza na besoin wana te. Félix azwa, bon, azwi te, bon, ndenge yo ozoloba azwaki te, bon, tondimi. Sikoyo ye moto aza président, tosepeli na ye, atikala deuxième mandat, topesi ye lisusu. Donc ozo koloba makambo pa tia libaya na présidentielle, tia libaya ya kokɔta. Bon, sikoyo yo olobi okomi exilé, donc otia susu donc libaya na présidentielle, bongo ozongi susu, ozongi, bakokanga yo te. Botala kaka, donc makambo ozoloba eza na ta na nzela te. Oza exilé, ozobanga sécurité na yo, ale obo ozotia présidentielle. Donc sikoyo, donc campagne yango osala libanda, bakovote libanda, il faut ozonga te. Bon, sikoyo ntango ozonga, osala nini? Bakokanga yo. Donc n'importe quoi. Nanga, toza na besoin na yo te na minute oyo. Toza na besoin kutu ya masolo wana te, eza na ntina moko te mpo na biso. Donc toza na esengo, tozwa président lokola Fatshi Béton. Fatshi Béton nde ye moto asimbi masolo. Donc Fatshi Béton, ye nde moto akozala na biso. Fatshi Béton, ye nde peuple akopesa deuxième mandat. Donc tomarqué pause publicitaire ya bapartenaire na biso. Donc restez connectés sur Cleboa Original, on revient tout de suite. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5000 $. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Nsele au bord du fleuve, Daïpen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poul-Malebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Non, nalia nanga bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxie, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza minere te, aza mokolo. To bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo, yo biloko nyonso ya mboka ba Galaxie Mambo tozolia. Se Mambo Galaxie tozosala mpa na bana mboka. Yango wana Congolais mpona esika oyo kolela or que Bacongolais toyebani. Osali 6 mois, okundi na propriétaire, otie mosapi na liso. Mais Galaxie Mambo, 8 ans, quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89. 07. Galaxy Mambo, c'est du wow. Sepela TV ezali décodeur ya bana mboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mosusu oyo tozalaka nango na kati ya ndako. Sepela TV botala yango ezaka mokie. Eza mokie, olingi ko voyager, ozui yango, o voyager nango. Parce que ba décodeur oyo biso tozalaka nango evandi kaka na ndako, mais Sepela TV déjà eza mokie, botala ozui okotisi yango kaka na poche. Nde nakosi na poche ya veste, o voyager, omemi yango partout dans le monde esika ozokende. Donc oza kaka na besoin ya câble HDMI, courant na internet. Internet ekoma partout, courant ezalaka partout. Donc eza na plus de 500 chaînes nyonso tu ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais, congolais kaka moto akoyeba yango. Donc congolais kaka moto ayebi yango. Congolais kaka moto akoyeba elengi nini yo oyokaka. Donc congolais kaka moto ayebi yango. Donc Sepela TV eza ya bana mboka. Bozwa abonnement nango, okokozwa yango ya année mobimba, okokozwa yango pe par mois, obengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya ba étranger te, ezali ya bana mboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami Business, votre agence de fret maritime et aérienne, vend des produits importés, les débeautés, vin rouge, blanc, rosé, sel, sucre, désodorisant, eau de javel, savon de Marseille, casserole et divers articles. À Kinshasa, nous sommes sur l'avenue Maringa 83, direction Assosa dans la commune de Kasavubu. Pour plus de contacts, appelez-nous au plus 243 85 018 22 17 0033 75 80 96 032. Wami Business, toujours la qualité. Sur Paris, nous sommes au 5 boulevard Ornano, 75 018. Wami Business avec Mama Mireille Wankaki, toujours la qualité. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec une là. Toujours. Salon number one, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Oh, chez Elbito Coiffure. De retour sur le plateau, bienvenue pour ceux qui viennent de nous rejoindre après ces bandes annonces relatives à nos partenaires. Donc vraiment, Ezali et Sengo Mingi, wana baza ba partenaire na biso, Kodia Simon, Sepela TV, Wami Business, Restaurant Galaxy Mambo, Salon de Coiffure, Elbinto Coiffure, bazali biloko oyo ezali esalami na ba bana mboka, donc il faut totia bango poids parce que tokomi na présent oyo alingi biso tout tokoma ba millionnaire, il faut tolongola motema ya likundu neti ya Fayulu. Donc émission na biso ya lelo tozali kolobela nanga nanga bomba énergie na yo. Donc oza ata koloba makambo ezanga tina, olobi ozali exilé kuna, okomi exilé, olingi okozonga susu te. Bon, sikoyo yo ozoloba okotia libaya na présidentielle, donc okosala campagne libanda, bakovote libanda, okozonga te. Bon, sikoyo ntango okozonga bakokanga yo te, ozomona kaka ke ozali kokosa. Donc tozali vraiment na tina ya masolo wana te. Tokopesa bino communiqué moko ya AREP. AREP ezali parti politique na biso, Agissons pour la République, ya autorité morale na biso ministre d'État, ministre aménagement du territoire, Guy Luando Mboyo. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. Samedi oyo ya le 2 septembre, le cordon fédéral, camarade na biso Efoya azali cordon fédéral ya AREP, Agissons pour la République, parti politique na biso, azo invité ba membre nyonso tout ya AREP, y compris bato oyo balingaka AREP na ba camarades ya ba membre AREP, boya samedi oyo à partir ya 14h na centre d'affaires EGB na 5 avenue Georges Bataille na 60 339 na Les Plaisirs Belleville. Donc kuna bato bakokende na mutuka te, okokende ozwi RER B, okiti na Mitry-Claye, bokomona donc banavette ekozala na mituka mpo bamema bino ti na salle. Donc ordre du jour ekozala donc communication ya ye moko cordon fédéral, camarade Efoya. Donc akosolola, apesi masolo moko ya communication et puis akoprésente ba membre nyonso tu oyo ya REP oyo bazali kotia candidature na députation nationale et provinciale. Ekozala occasion mpo boyeba bango. Donc vraiment bozanga te, bozala wana parce que ekozala rentrée ya AREP, Agissons pour la République. Et puis donc neti camarade na biso Chumbu awiti na Kisasa akozala wana, JR Ikoli mpe akozala wana. Tokobosana te oyo asimbi communication na kati ya REP France, Steve Bompioka, mpe akozala wana parce que azali kosala mosala makasi. Bon, mpo na baample information, bohésite te, bobenga camarade na biso secrétaire fédéral na nkombo ya Bokatola na 06 41 02 27 52. Ye akopesa bino bainformation complémentaire concernant donc invitation oyo ya samedi 2 septembre à partir ya 14 heures. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. Sikoyo tozongeli bino parce que tozali kozongisa Corneille Nanga na nzela. Donc makambo azoloba na esika na ye, biso toyoka soni, tovandi, toza na besoin ya discours wana te. Na kilelo Fatshi à mettre tout le monde d'accord. En plus après francophonie e yo oyela biso soki nini, soki ndenge nini o baaccord, toza na besoin nango te. Azwa te, ye moto akóma président et puis tozosepela na makambo ozosala na mboka. Heureusement kutu ye moto alekaki, tongo kosuka wapi na makambo oyo nyonso to elekaki. Donc Corneille Nanga, vanda nie. Soki okotya libaya, tya libaya. Olobi ke obimaki mpo olingi soki bakoboma, soki nini, okotya sikoyo libaya, okosala propagande wapi, okosala campagne wapi? Faut zonga. Donc tozali na ntina na yo te na bilobela wana ozoloba te, parce que soki ozocontinue mpe, biso mpe tokokipaka yo. Donc vraiment ozo koloba makambo ezanga ntina, ezanga ntina. Oza koloba ngo sikoyo, tokende yango wapi? Toza na besoin nango te. Biso toza na besoin ya président de la République na biso oyo azosala mosala na ye malamu. Et puis bato mosusu baza koloba bilobela na makambo ya guerre ya Est. Guerre ya Est oyo, Fatshi Béton motu abanda yango te. Fatshi Béton, ata nanga alobi makambo moko ya buzoba, Fatshi Béton akokuta guerre oyo. Ntango oye esika, il faut oyebana na makambo ndenge nini ezoleka te. Il faut étudier makambo oyo eza ndenge nini. Obendi mutu boyo, ata Mobutu aloba yango, mpo na kodéfendre mboka akokosala alliance na ndoki, na diable, mpo adéfendre mboka na biso. Nous devons marcher à fond, même conclure des accords avec le diable pour refaire l'unité du Congo. Rien à faire. Et le Congo restera un et indivisible. Mobutu aloba yango. Sikoyo Fatshi, donc il fallait approcher Kagame. Aapproche bato to acomprendre makambo nini ezoleka. Ntango akomprenaki ke makambo nyonso tu ndenge ezali koloka. Et puis Fatshi akendaka masolo ne malembe. Fatshi akendaka vite vite te, akendaka malembe parce que alingaka bato bamone fo te mpo arate te. Ntango obeta pa ya ye, erataka te. Boyoka bino moko ndenge azokebisa bato. Bato bazomona neti akebisi bato mpona makambo ya guerre. Abi bamisusu bazokanisa neti ke eloko moko ezosalama te, mais bozela ntango ngai nakofongola masolo oyo donc ya contre état ya Britandela Rwanda akoregretter. Bino moko bolanda. Et donc, je profite de l'occasion pour tordre le cou à toutes ces critiques qui consistent à faire croire faussement que nous n'allons pas ou nous ne réagissons pas à la situation de l'Est. Je demande à tous de bien se tenir parce que notre riposte sera impitoyable et jusqu'à l'éradication totale de cette violence à l'Est. Bino mo boye tolanda. Donc Fatshi aza yuma te, Fatshi aza noko kinois yaya la muzika. Donc azwaka ta na ye parce que ye achangeaka te, azwaka ta na ye. Yango wana soki azwi décision, achangeaka te. Yango wana alingaka akende ala ati te, akende mbangu mbangu te. Donc bokomona moto akosilisa baguerre oyo, bamasolo oyo ezali Fatshi Béton. Bokanga mokolo ya lelo, moto akosilisa guerre oyo, président akosilisa guerre oyo ezali Fatshi Béton, moto akosilisa guerre oyo. Donc vraiment yango wana tolingaki lelo tobeta mpenza se te, tozongisa nanga na temps. Nanga toza na besoin ya discours wana te, tozosepela na président na biso. Donc ye soki azwaki te, etali biso te. Donc na masolo yango, nani aza yuma? Soki azwaki te, ndenge azwa pouvoir? Donc atimba. Et puis eza makambo ya Nzambe, mutu alingaki ke akoma wana, heureusement. Donc toza na makambo wana te, nanga. Donc tika biso calme, tozopréparer donc baélection na décembre mpo na 2024. Donc président de la République, biso topesi majorité parlementaire, akota, abanda mosala mbala moko juja, abandi mosala. Toza na badiscours wana te ya bamoyen âge, ya baintakala wana, donc ya ba l'âge de pierre taillé, donc ya baantiquité wana toza nango te. Sikoyo toza na makambo ya 2024. Donc yango wana vraiment lelo il fallait mpenza nabeta se te, nabeta se te. Nakoki kotika masolo oyo eleka kaka boye te. Vraiment nanga efallait tozongisa na temps parce que akomi koloba bilobela ya mingi mingi mingi, ya trop. Donc sikoyo tokomi presque na suka ya émission na biso. Ndenge nalobaka kaka ke je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires, comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. So tokomi na suka, boyebi ka base yango nde makambo. Base tobandaka toujours na honorable Jean Mutala na kati ya Londres na mwasi na ye. Honorable Jean Mutala, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi, José Kano Akikakamene, José Kano Akikakamene, maître Wera Mukuna, maître Wera Mukuna, maître Rajamule, merci na nyonso tu bosalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Maria la beauté naturelle, Maria c'est vraiment la beauté naturelle, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Jano Matundu, Jano Matundu, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Shai Mukenge, Shai wa Balengela, mon voisin na kati ya Paris, Shai Mukenge, Shai, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Ezali Beloti Mavungu, vrai chéri, na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Marie-Florence Moutoile, la parisienne Marie-Florence Moutoile, les petits sœurs propres, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Totikali toujours na kati ya Paris mpo na pesa Sandra Njoka, petite sœur propre Sandra Njoka, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Fifi Philo Faria, l'homme à la Mercedes, très très propre, Fifi Philo Faria, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Na Saint-Denis tozali kopesa mbote na Fali Lukisa, Fali Lukisa, mutu ya Willy Kunda, mutu ya Willy Kunda, Fali Lukisa, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Tokei na kati ya Lola mpo na kopesa petit c'est propre, donc Putu de ya Lola, Putu de ya Lola, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Tokei na kati ya Suède mpo na kopesa fidèle de fidèle Thérèse Kamani, fidèle de fidèle Thérèse Kamani, merci na nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Boyebi tosukisaka toujours na dokotolo na biso Jean-Paul Jamba Kaoudi, Jean-Paul Jamba Kaoudi, merci na émission na Parlons Santé pe na oyo nyonso tu osalaka mpo na 5 minutes avec César Ngadi. Donc c'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, Portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bobosana te, Kanambe akozwa masolo na Mbunchu pena dikosi. On doit mettre sur pied un État. Dans un État de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des conseils. Abi bon likambo ya kopo wana osali yango yo oza mwana mai na nga, c'est vrai, totangaka na yo du ventre.